Na moto pamba oyo babwakanga na fami na ngai na mokakatani nana ya bwakanga na mai na baltimena na fongola ngai miso luza kotanga makila nana longola nga soni oyo papa ekize koma mbetu na ngai nana pesa nga Samuele tango soni elati ngai nana talanga na miso tango makasi esili ngai nana pesa nga loboko ngolu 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 bandeko asalelinga bolamwa ofele. Je ne m'attendais pas ngolu inattendu. Je suis surpris na bolamwango oyo baboti bakosala te kasi ngolu esali yango. Oh mon âme loue l'Éternel, que tout en moi bénisse son nom. Oui mon âme loue l'Éternel, et n'oublie pas tout ce bienfait. Na moto pamba basundola na famille nangae. Ngolu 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 likambo akoka moi. La sagesse des dieux pour confondre les pensées des hommes. Ngolu, ngolu, yanzambe nanga, ngolu, na yembango na motema nanga mobimba. Esalinga na kuma bisika na zalelo yo. Ngolu, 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 ngolu référence à basantu nyonso. Na yembango na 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 bisika na zwaka makasi nanga. Ngolu, ngolu, yawe bikumba baboti bana na ngolu. Basilibatere bazima bala na ngolu. Lele lele bachomeri bazimisala. Vraiment, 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 vraiment. La grâce qualifie les incompétents, valorise les délaissés. La pensée de Dieu pour assurer l'éternité. Jésus-Christ notre grâce.